Bakimbangiste bayike basanganaki lobi loleki mpo na milulu ya mbala ya yambo ya kopesa lokumu mpe kokundola etumba ya Simon Kimbangu mpe ya botelemeli ya bana ba Afrika mpo na bonsomi na bango, nsima loyi mokonzi ya mboka Felix Tshisekedi autaki kotia na mobeko asakolaki mposo moleki. Misala mya mampinga ma FARDC elongo na maye ma UPDF ya ekolo Uganda mizali kotambola malamu na monela ya ekolo Congo democratique. Ezali nde maye malobami na manaka kati na bakonzi ba mampinga ma bikolo biye mibale na liyebisi babimisaki lobi loleki na nsima bokutani na bango na engumba Beni o etuka ya Nord Kivu. Bintou Keita, mokonzi ya MONUSCO na ekolo Congo democratique, atelemeli bobomi bwa bato koleka 30 o mokolo mwa yambo mpe ya misato ya sanza eye na badongolo miso ba lingomba lya ADF na territoire ya Mambasa mpe Irumu o etuka ya Ituri, mpe asengi ete baye basali makambo maye bamemama liboso lya bazuzi. Awa na Etats-Unis, bakeli mibeko babale ba bademokrate balongolami na mosala na eta ya Tennessee nsima bango kobima na balabala mpe kotambola mpo na kosenga mobeko mwa kotala makambo ma mandoki nsima bobomi bwa bana kelasi mposo moleki. Bakeli mibeko bayike na bisika biye bazali nde ba republicains.